Bamal oyo ezana mbongo. Mbongo wana Banque centrale a autorisé. Mbongo wana ebima. Ebima pona nini bakende kobongisa yango comme propre la consommation. Mais pour mbongo ebima, ba norme ezali, j'ai interrogé ba norme ezali. Bongo bima na mbongo te lokolo zo bima na parfum, même parfum et que dans la bagage à mettre sokeza plus de 100 ml, ba tcheka ngona kati ya bagage à soute. Mais ba récupérer mbongo et tout le coup ya mbongo boy. Bazo kende nango po ba bima nango libanda ya frontière. Ba ye nango na aéroport po ba kati na mbongo wana. Généralement Bolloré mutasala la bango musala oyo. Ya ko déclarer d'abord mbongo pe ko autorisation ya ko exporter mbongo wana pour que bango bakene. Mais balingi ba bimisa 8 millions de dollars. C'est là oyo bango ba déclarer na PV na zala ba PV. Oyo bango ba déclarer 8 millions de dollars. Ba caisse ya mbongo nyoso elingi leka. Bazo lekisa ngo na clandestinité sans que ba service ya l'état bazala informer que mbongo ezobima. La banque centrale a autorisé. Oui, azana droit na ye. Tembe mutasengaki. Oui, bozana droit na bino. Mais avant ebima na aéroport na frontière. Pourquoi bozoli yango autorisation te? Pourquoi bozoli yango te mokanda eko permettre bo exporter ngo libanda? Pourquoi bozo bimisa ngo na clandestinité? Service akwe okanga ba mala mbongo yo. Quelque part, bazako bimisa yango Kenya Airways, cette compagnie en complicité na bato atembe na likambo yo, balingi ba bimisa mbongo d'une manière clandestine. Pour que mbongo ekende libanda. Et si ba classer ba tiango déjà na ba pousu na bango pour que ba ke ko tsango na avion. Vigilance ya ba service ya sécurité de bakangi mbongo wana. Mbongo wana ngako kende wapi? C'est vrai qu'ici on a parlé, on a répondu à une lettre ya Tembe. Tembe a 5 banques centrales à répondre favorablement. Je n'ai pas dit que la banque centrale a détourné de l'argent. Je n'ai pas dit que Tembe a détourné de l'argent. Mais mbongo wana bozo kende ko sokola yango. Pourquoi ebimi na molongo te? Pourquoi bazoli yango mikanda nyonso te? Pourquoi ezobima ya kobata ma intention ezani ni ya 8 millions? Destination mbongo wana banda okende wapi? Est-ce que Senaref ayebi ke mbongo banda kobima? Senaref, est-ce que oyebi ke mbongo banda kobima? Senaref. Soko zalaki informé pourquoi bazui document te? Pour ba service ba bokle bango pona document. Mbongo linga okende wapi? Elinga ko servir na nani? Mbongo wana ezokende na Nairobi. À partir de Nairobi destination lango zakini. Toza la période de guerre ezali. Mbongo est probablement tokanisa. Admettons que mbongo ekei et comme il appartient à Nairobi, trace toza nango lisusu te. So ezaki mbongo ba rebelle ba se ravitailler par rapport à batuna bango ba travailler ensemble. Yo ko yeba ndenge. Nous devons être prudents. Tokene na ba hypothèse. Voilà pourquoi il faut jurer, il faut beaucoup de prudence pour éviter les conséquences néfastes. Avant de commencer l'émission. Nalingaki na bwake la ba service ya l'état maboko. Ba service ya sécurité. Ba service ya justice. Ba service nyonso ya l'état FARDC. Nalingaki na bwake la bino maboko. Ata kotango mususu mbongo na bino babimisa yango en mode d'urgence c'était. Mais boza la conscience que mboka oza mboka na yo na ngai et que bola paki ndai na drapeau kolandana na o mokonzi ya mboka pesi bino confiance ya kobatela bato na biloko na bango ko sécuriser ba frontière na bwakeli ba service nyonso mbote na bwakeli bino ba fleur bande ko police judiciaire bande ko ya ANR bande ko ya CNSS bande ko ya DGM bande ko ya justice dans l'ensemble ma parquet tout ça na bwakeli bino maboko garde républicain bino nyonso bozo veye biso tolala na ndako na biso basodo baza na front biso tolala na ndako bino bozo kosala musala mutu na moyi pona okengela mboko boza kosala sacrifice énorme na bokeli bino maboko bandeko ya DGDA baboko pona bino merci na bandeko nyonso na musala boza kosala bandeko ya DG bato bazo consentir l'effort naza ko bokela maboko te na bato yo baza ko ya ko yiba mbongo bino bo mobiliser bato bazo ninga babebisa ba effort bino bozo na bokeli bino ba fleur. Banque centrale ya Congo pour Abisso. La banque TMB a commis la banque centrale bande konangai pour na basenga ba fond moko baza ko benga ba billet impropre la consommation. Ba mbongo wana eza malamu te esengeli ba sokola ba bomisa mbongo wana. TMB nde komeli banque centrale. Et la banque centrale a trouvé que réseau ezali fondé a autorisé mbongo wana ebima pour que bakoka ko sala musala mbongo wana ekoma propre à la consommation.
mbongo wana ebimi. Mbongo wana ebimi. Les montants aujourd'hui, ils ont connu parce que montant où bato ba déclaré na likambo na yina lo basiko eza ya 8 millions de dollars. Mais alors que tango enquête ko sila to koye barakati so mbongo wana ezalaki plus ou ezalaki moins. Na niveau ya aéroport ya Njili, yango nazo bwakela ba service maboko. Ba service ba reçu kokanga. J'étais à l'aéroport de passage, par service ba reçu kokanga. Bakangi bakoli bozomona oyo. Keveza radio te. Bakangi bakoli bozomona mamalo ezana mbongo. Mamalo oyo ezana mbongo. Mbongo wana banque centrale a autorisé. Mbongo wana ebima. Ebima pona nini bakende kobongisa yango comme propre la consommation. Mais pour mbongo ebima, ba norme ezali, j'ai interrogé ba norme ezali. Bongo bima na mbongo te lokolo zo bima na parfum, même parfum et que dans la bagage à mettre sur les plus de 100 ml, ba tcheka ngo na kati ya bagage à soute. Mais ba récupérer mbongo et tout le coup ya mbongo boy. Bazo kende nango po ba bima nango libanda ya frontière. Ba ye nango na aéroport po ba kati ya mbongo wana. Généralement Bolloré mutasel la bango musala oyo. Ya ko déclarer d'abord mbongo pe ko zo autorisation ya ko exporter mbongo wana pour que bango bakende. Mais balingi ba bimisa 8 millions de dollars. C'est là où bango ba déclarer na PV nazala ba PV. Où bango ba déclarer 8 millions de dollars. Ba caisse ya mbongo nyoso lingeleka. Bazo leksango na clandestinité sans que ba service ya l'état bazala informer que mbongo ezobima. La banque centrale a autorisé. Oui, azana droit na ye. Tembe mutasengaki. Oui, boza na droit na bino. Mais avant ebima na aéroport na frontière. Pourquoi bozoli yango autorisation te? Pourquoi bozoli yango te mokanda eko permettre bo exporter ngo libanda? Pourquoi bozo bimisango na clandestinité? Service akay okanga ba mala mbongo yo. Quelque part, baza ko bimisa yango Kenya Airways, cette compagnie en complicité na bato atembe na likambo balingi ba bimisa mbongo d'une manière clandestine. Pour que mbongo ekende libanda. Et si ba classer ba tiango déjà la ba pousse na bango pour que ba ke ko tsango na avion. Vigilance ya ba service ya sécurité de bakangi mbongo wa. Mbongo wana ngako kende wapi? C'est vrai qu'ici on a parlé, on a répondu à une lettre à Tembe. Tembe a 5 banques centrales à répondre favorablement. Je n'ai pas dit que la banque centrale a détourné de l'argent. Je n'ai pas dit que Tembe a détourné de l'argent. Mais mbongo wana bozo kende ko sokola yango. Pourquoi ebimi na molongo te? Pourquoi bazoli yango mikanda nyonso te? Pourquoi ezobima ya kobata ma intention ezani ya 8 millions? Destination mbongo wana bana okende wapi? Est-ce que Senaref ayebi ke mbongo bana ko bima? Senaref, est-ce que oyebi ke mbongo bana ko bima? Senaref. Soko zalaki informé pourquoi bazu document te? Pour ba service ba bokle bango pona document. Mbongo linga okende wapi? Elinga ko servir na nani? Mbongo wana ezokende na Nairobi. À partir de Nairobi destination nango zakini. Toza la période de guerre ezali. Tant musu mbongo ekoki pe probablement tokanisa. Admettons que mbongo ekei et comme à partir de Nairobi trace toza nango lisusu te. So zaki mbongo ba rebelle ba se ravitailler par rapport à batuna bango ba travailler ensemble yo ko yeba ndengini. Nous devons être prudents. Donc il y a une hypothèse. Voilà pourquoi il faut jurer, il faut beaucoup de prudence pour éviter les conséquences néfastes. Bravo dans ma service. Je vais terminer avec un dossier à niveau à OGFREM.